Bien, bien, bien. Merci na Balandi, bana HP Media. Bonjour ou bonsoir. Na tango oyo boleki na kozwa biso. Merci beaucoup lelo. Tozali toujours na message oyo uti epai na mosali na Nzambe epai ya notre prophète Israël Mbambu, Israël Mbambu awa na Kinshasa. Awa toujours na komini ya Masina. Merci beaucoup mingi ko lobezali te ba fidèle. Bana Nzambe nyonso oyo balandaka HP Media to pesibino. Merci, merci na tout l'abonné ya HP Media. Merci Nzambe ya lola a le kanako mona bino, a le kanako pambola bino, a le kanako kokisa ba posa ya mitema na biso. Merci beaucoup na pesili susumbote na papa Edouard Mané, papa Edouard Mané na bosanité, mama GH na bosanité, mon coordonnateur Ekibumba na bosanité, Charlène Nzazi na Paris na bosanité, mama Lukombo, mama Nana Lukombo, Nana Lukombo na Paris, mère doublée na pesio mbote et sikozali. Merci avato banda kopé sa message na biso, avato tole ki sa message na biso ya notre prophète Israël minga kolobezalité na kosenga tokanga miso to bondela na kombo ya Jésus-Christ. Merci père pour l'amour infini reconnaissant. Merci na tango malamu oyo leki na kopé sa biso grâce ya koleka na koyoka message oyo père de gloire na tiki moko na moko oyo nyonso koleka na koyo kolanda message oyo na tiki ye na maboko na yo papa yozala un mojiste katikati na mosali na yo oyo koleka na kobima na monoko na ye kasi eleka na kozala azar te epai na biso bana na yo kasi eleka na kosala misala toleka moko na moko akoleka na koyoka yango akoleka na kotire leçon oyo ekoleka na kobénéficie eleka na koprotege ekoleka na kopesa ye intelligence mpe sagesse katikati na vie na ye kasi yozala papa biso tozala bana zala mobateli mpe mosungi mpe mokangoli katikati na bomoi na biso papa soki yo te mosusu azali te kasi papa yo eleka na kozala toujours mobateli ebandeli mpe suka na tiki yango na maboko na papa tika message oyo eleka na koedifie biso exécute biso par le nom de Seigneur Sauveur Jésus Christ Nazareth nde tolobi bongo amen. Amen, amen, amen. Na bandeko nyonso baleki na kosala libondeli elongo na ngai. Merci na pesi lisusu na régie na tiki baleka na kobalanse le biso elema oyo notre prophète Israël oleki na kopesa message. Merci beaucoup na balandi. Zoya na mona ikola te singai na zotambola na nzela na moni ngulu pa batu. Batu wango sikoyo na moni ba mata na nzete. Mais nous étions dans mon aïba fruit et belé. Mais dans mon nous étions dans mon matin, mais pas comme matin. Nous avons bâti ça dans mon pépé moi et ma casse. Il va nous couper ça, bas fruit. Nous avons bâti singa na place bas sur bas fruit. On a na moni, bas ma banque. Et qui tu en es bâti au dos de la bâtu. Na moi bâtu on a bas commis na passi na nzoto. Mais quand la bise singa y ne bisa peuple de Dieu. Tous ok na moment mogo oyo ya difficulté mogo kozala na kati yamboka. Mais tokoma pe na moment oyo nzamba zo bisangai tozokoma moment oyo yo pe bonheur eza makasi na kati ya mboka na biso to ba RDC Congo nde zo zala mutema ya ba pays nyonso ya monde entier donc Congo na biso to telema ba pays Afrique ezo délivrance pe ba pays musu pe nzambe a visiter bango et koma ba pays nyonso ebele ba Afrique banda ko mingi na Congo banda otala mingi Congo awa parce que Congo ekoma kwa paradis mais ça pour ba sel na nzambe kati ba sel na nzambe nzamba zo bisanga boye ne bisa ba sel na nzambe kola bisingai ba sel na nzambe nyonso oyo ba sala kombo ba koli de ba ko mikolo nzamba binanga bo se repenti bo se repenti bo tika makambo oyo bo sala nzamba binanga bo avant ane sila na moni liwa ba sel na nza ya nzambe oyo de ba ko mikolo isi ba koli et kola lobi na ngai soki bo se repentite moko na bango otubela et kola te singa la ba sije ni serviteur de Dieu ba o ba na ba magi nzamba bi na nga ne bi sa ba sa na nzamba ba nike ba magi ba generation na biso nzamba bi singa boye botika ba magi o bo simbi so e botiki te kola te singa ne bi sa bino ke ebele ebele nzamba o sukula bango na année prochaine na mona ba ko ma 2021 na moni a partir ya janvier, février, mars. Na moni nzambe awasama ka moko kati ya basel na nzambe eo ya Kinshasa. E kola bisinga na ba susu boye. Eza na lua moko o ya diabolo di satanik. Bazo linga ba etabli na kati ya Congo. Hotel. Me eko tika la ko setabli te hotel wana. Pukwa na omona kola zo bisanga na bisayo. E loko wana esama te paske nzambe ebisinga ke bo temple na ye. Gloire ya nzambe za na Congo. Que Congo est un mboka elaka. Tous les Israélites
par la foi. Nous les Congolais, il y a on a singi na peuple congolais. Bisika bozali partout voyageurs à congolais. Ko changer nationalité té. Okoya ko regretter le pourquoi changer qui nationalité parce que na mona nzamba bisinga na bisayo que il faut comprendre que nzamba soigner mboka o nzamba mema ba ko fingo ba finga biso nzamba mema restauration. Na mona su ko la révéler nga su logo moko un grand musicien chrétien moko na monye autika biso na année of tito si sa année na monye rozalate mais nzamba bisinga na bisake na moment wana bino ba musicien chrétien ba oyo ba benga marate ba koma ba komi ba pasteur na ki sentiment nzamba bisinga ke bo se repenti bo tika bino bo sala wana e ko sunga bino te mais soki bo tikite nzamba te singa ke ba musicien na ba zana via mulai te ba kozalate ba okufa parce que to perdre ba musicien moko après na yo mona couple couple muloba nzamba te singa couple wana na musicien nzamba sele bon elo mo amune ya munene e kola te singa nzamba ko pesa ba inspiration moko ba pesa message mo pona nation e message wana e za message mo vrai Nzambe accompagner bango et nata o to komi kola ko bisanga suna bisa peuple de Dieu na monde entier nzamba bisanga ke no to komi nata o nzambe a ko manifester physiquement. C'est-à-dire kolo abando sa makam sko physiquement bo mona bino moko makam ndenge ko salama beglise bele o mona eglise munene eglise boye boye etikala kaka ba bangamati ya pamba batu bazate. C'est-à-dire batu bazo apenda kuna te parce que kola te singa peuple ba komi na soif ya vérité peuple ba sepela mingi ba fanda bisika oyo nzambe azali wane zaki message oyo de la part du Seigneur yanzela le prophète Israël Mbambo après Nzambe akometenga sou a cœur neb sabino na juin et na katia mois ya juin eza na programme moko kola testinga juin eza liboso na mona ba ko male 15 ba ko male 25 et nzamba bisanga ike avant to ko male 30 ou le 26 le 27 nzamba testa ke diable a prepara ke lo moko e singile e salama awa mais na moni il kamo e ko salama na Congo na mois ya juin mais nzamba bisinga biso ba congolais to bonde la peto za la prida peto e ba ke nzambe angi a visiter biso nzambe na biso a visiter Congo deja e a sur le terrain na likam oyo etali ba guerre ya ba sel na nzambe ba guerre na ba sel na nzambe na moni za ba guerre te za par rapport ya diable. Diable a na ba serviteur na ye oyo singe ba kota ki ba manji ba kota na ba sa ba pacte va makamba ba makamba confirmer oyo salama ba maladie ya ba bando kufa ba tuana ba signe ki na diable de ba impact sikoyo ba singa ki diable bi se ba ngoba ba serviteur de Dieu oyo yo ba ye bina ba ye na pa na ye te ba ko ye pa na ye sikoyo ba pasteur wana ba ishuwa ki ba sel na nzambe bele ba kimi ba za soutenir ba ngote ba boyi sikoyo diable azwe bisaba ngoyo kwa bino boyi bino wando kufa to koma mikolego emone ba te ba tete wando kufa pam pam e koma mikolego ya ba pasteur wando kufa ba pasteur wando kufa pam pam ba nezani ba pasteur ba simba ki manji ba pasteur ba boyi ko confesse ba ba teti nde ba otika biso wane zaki ba message o nzamba pesa kinga mais na kumisi nzambe parce que kola to tesanga na moni na kati ya mboka na biso Congo na est namoni guerre sili na est namoni kimi ekoti namoni est za okabwanate namoni Moïse Katumbi namoni akufite namoni aza anvi namoni nzamba sale liye mikolego ya Moïse Katumbi nzambe awosale la namoni afandi na kiti ya namoni kiti mo afandi namoni na sima na ye drapeau namoni pe photo munene ya Moïse Katumbi mais namoni batu bafuka mi batu ba telemi pembe na ye namoni ba oyembela namoni mutu papa Moïse Katumbi mikoleko ya nzamba zota sanga elo mwa malamu salamela ye en tout cas place azali a comprendre que nzamba inga visiter namona 3 ans c'est beaucoup 2 ans c'est beaucoup Nzamba inga sale ya Moïse Katumbi. Tanga ko sale le loko wana exala témoignage kati ya batu. Nzamba ochaye po amemelo mo boye ana amemelo mo po na prophétique po na mboka Congo parce que azana avant babota ye nzamba pesaka émission mo po na mboka. Ana elo mo nzamba chaka te fo atyango na kati ya Congo mobimba. En tout cas, il y a voix de la part du Seigneur. Zambe apambola bino nyoso balandi nyoso ya émission. En tout cas, numéro na biso ezali plus
243 90 77 87 672, plus 243 90 77 87 672. Ouan les alimérons la biseau, plus 243 82 60 64 863. Non, là c'est appel na oyo baza misika oyo zambe ayebi ke Yesu akufela na croix, ayebi ke makila Yesu etengai na croix po na ye akwa kana komba Yesu. Na wala se appel na ba ope nzamba pamboli bango baza na ba entreprise bana makambo ebele. Église la parole puissante ezo senga na mutu nyoso oya simbami akoki kosombela église lopango. Soki o simbami oza touché okosa la acte wana zambe akopambola yo. Eloko mona koyebisa yo tabita ba bienfait na yende mutesiku sakiye akufaki na ye me bolam oya sala ki zambe akanisaki ye. Ya ona ngina bisa mutu wana soki okolanse benediction na pona eglise orbite pasteur prophète Israël lupanga ngweza combien to kosomba lupanga pona eglise. En tout cas zamba opambola yo parce que nzamba pesi biso personnalité juridique mais elo to zangi eza sema parcelle église. Ya ona profiter na mission oyo de nzamba metenga ke na lancer appel na mutu oyo nyoso nzambe asimbi mutema na ye na ebi yote yo po ebinga te mais na sengi na yo osomi lupanga pona eglise nzamba opambola. Merci beaucoup ndenga bon de la pona yo. Père céleste, na prier pour na mutu nyoso alandi biso au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na sengi okito sala pe pambola. Mokana na nzambe lo biete mutu nyoso chake lige pa na yo aksa marasonite. Seigneur, o nyoso alandi nga sikoyo azana problème pe sa solution. Aza malade abika. Azana likambo etungisa des années même ya mwana même ya ndeko na epe sa solution. Na bonde pona ba femme d'affaires ba homme d'affaires. Na bonde pona tout le monde même bana mike wa ke na école. Ba professeur ba enseignant. Que grâce à likolo na bango au nom de Jésus. Na prier pona ba journaliste, na bonde pona mutu nyoso ba président de la République partout dans le monde. Ba sénateur partout, ba député partout dans le monde. Les chrétiens et les païens aussi, je déclare aussi au nom puissant de Jésus-Christ, miracle nzambe et ça la malikona bango. Seigneur Bible obiete, mutu abongo lo motema, eza mutu yo amoni mboka na yo. Tika mutu nyoso o azui décision ko se repenti, tika c'est ma et ça la ma automatique. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, amen. Merci beaucoup na ba o nyoso balandi biso soko simbami. Opé ça aux contributions na yo au sommet église lopang même vous avez quelque chose à valer au benga biso à numéro au même ya journaliste même ya numéro mon sein nzambe ce qui le connaît salami tolérant na même chaîne même émission to senga merci nandeko yo akosala actuana pe to kotika la kobonde la pona vie na biso mobimba de même chose mutazo ikora à Jésus mais makango na matanga na Yesu wana tilelo balobela kai ya onto lobela yo pe to lobela ka ona kati eglise oyo zamba pambola parce que basena nzambe nyoso kola pambola RDC République démocratique du Congo. Merci na batsal nzambe nyoso, bye. Merci beaucoup na bande konyoso, merci na balandi ba fidèle ya bana EHP Media. Merci na bino bozo batana bino bozole kana kolanda ba emission to lekana EHP Media bozola na ba message to lekana EHP Media mais biso moko to yebi pe bino moko boza ko bénéficier na ba bénédiction o yezouta noko ya basali ya nzambe o nzambe to lekana ko pesa message to lekana ko transmettre ba message na ye katika na ba na ye ba na nzambe baza ko continuer ko bomba ngote pona bango moko bazoya ko leka awa katika na EHP Media po balika na ko pesa yango konyoso bazali banda balika na koyoka balika na ko pratiquer balika na ko sala yango. Merci pe ezakara na libanda ya mboka te zali pe même awa na Congo même na Afrique même na Angola Brazza Lubumbashi partout dans le monde bande konyoso balanda ka EHP Media to pesi bino merci nzambe ya lola alika na komona bino to uti koyoka message na biso merci
to prier et longona bino. Merci Père pour l'amour infini reconnaissant Dieu. Merci na bola mon pe bolingo o leki na ko manifester katikati na biso. Merci na maloba kitoko leki na ko bimisa katikati na mosali na yo, katikati na mombo na yo, notre prophète Israël Mbambo. Merci kasi na bolingo na yo eleka na ko moni sa mayo za la papa biso to za la bana kasi message o to leki na ko yo ka kasi eleka na ko za la hasard te kasi eleka na ko pratiquer katikati na bomo na biso banda na biso na kibandaki na obandaki na biso na kimia pe osuki sina biso na kimia za la mobateli pe mosungi na biso na kombo na yo Christ Père bande ko nyonso leki na ko yo ka papa eleka na ko bénéficier na yango par le sang de Jésus-Christ Nazareth de Tolobi Bongo. Amen. Merci. Na koko moi ko sala moi analyse moke par rapport ya makambo moi yote ko leke la biso yote ko leka na orphelina maison de l'espoir. Merci beaucoup na maison de l'espoir to yote ki ko perdre de ko la biso de boa o bino no so bande ko boika ki na ko yeba boika ki na ko sunga boika ki na ko contribuer ba 1 dollar na bino par rapport ya moi na biso Deborah. Deborah a yote ko tika biso Kimia. Merci beaucoup. Tout ça sera toujours na maison de l'espoir, la maison de l'espoir. Bana ma passa ba ki ko botama na maison de l'espoir, na bana ma passa ba uteki ko botama, mais ba ko zo mo ba difficulté par rapport moko za ki na santé ya bien té, moko za ki na santé ya bien, mais tant que ba za ki na couvez bana ba uteki ko botama, ba ki na couvez mama na bango avant a bota, asala ki 5 jours na maternité, asala ki 5 jours na maternité, bino boyeba ki et c'est là qui va salaire césarienne, mais césarienne ni wana yeko simbate et simbagite par rapport à quoi ba maison de l'espoir ba zala ki na makoki ya ko pesa mbongo ba senga ki simplicité pour ba salaire maman césarienne, mais to yaki to beta kimbela na ba ndeko o ba ki na ko sunga ba ki na ko sunga, mais ba sala ki césarienne ité maman Marie azonga ki na ndaku azonga ki libota mobi na ndaku ba vanda ki ba sala ki prière tant ki kuna docteur abengi ba assistant na ye ba bongisa ba matériel pona ba ya ko sala ndeko na biso césarienne, mais nzambe na bolingo na ye na grâce na ye ba ya ki kobota mbala moko ba mapasa ba mapasa wana tak ba ya kobota ma ba bota ma ki na bango, mais ezaki na ba mwa oyo ezaki normalement te ba bota ma na yango, mais nzambe ya ko pesa grâce ba ya kobota ma ba bota ma ki eko mana ta moko mwa moko ki na pema ya bien te ba ya ko senga ki bango ba ke ndeko transmettre bango na ma sœur na ma sœur kuna tanga ba komi na bana oké na ma sœur ba mi komela kité ba yo koma na sotu muto na muto mbodi kembe yango ba kota ki kuna ba ki na kuvezi moko ayiki kokufa ne ko moko ayikaki na kotikala yeko le kamikolo mikoleko na yeko le ka près 2 jours moko le susu ayiki kokufa ba mwi balé ba mapasa ba kufa ki boyo kaki da ko mona ba image elikaki na HP media to ngi sala moi comme analyse ya moke par rapport yango. Merci na pesima merci merci na ba fidèle nyoso oyo ba ndaka HP media tant que to yekuta to yeko beta porte pa ina bino bo fongo ila kabiso pe bo kokise la kabiso ba posa na bino. Merci beaucoup, mais ba posa yango nzambe ya lola akobosa na bino te tant que ba posa yango to kenda ko tika yango esika ya ba orphelina bazalaka. Merci nzamba lobi aza nzambe ya ba orphelin atika ka bango te pe a continue ko tika bango te to pe si mbote na bande ko nyoso o baleki na ko soutenir balekaki na ko beta to beta ki mbela e pai na bango balekaki na ko taba 1 dollar na bango elekaki na ko sunga elekaki na ko kunda ba ba mapasa na biso me keke soa malgré mo ba difficulté mike mike zali mwa ba mo ba sinai kuna na mutombo di kembe par rapport ya ndenge bana bavandaki bazwaki ba soin banke bakufi marke bakiko mabongo te mena somme mo etikala ke muke basalaki mo papier keke pa soki baleki mo muke ko mo na bake na kotika bake na kotika jamais bakiko baby sa confiance na bango marke nyonso ezakaka mabongisi ya nzambe, mais na bandeko o ba mesana ko sunga na o ba mesana ko sunga ba o ba yebi kotia loboko na panier balobi panier o ilikaka na kosala mosala. Merci beaucoup na bolingo o boyekaka na ko manifester. Merci la Bible ezali koloba la main qui donne la main qui reçoit. Merci beaucoup pesa e ko pesa melayo to yebi bandeko ba kontina ko pesa pe ba pesaka nzambe a pambola bino abate la bino mabota na bino misala na bino ba foyer na bino partout par-ci par-là beaucoup beta rapport pe nzambe akofungulira kabino. Merci beaucoup, merci beaucoup na bandeko o nyonso ba contribuaka toujours na HP media pour tout le kakako ko pesa kana maison de l'espoir pe na ba ONG mususu na bandeko mususu oyo bazali ko bela na bandeko mususu oyo toyidaka bazali ebelende comme ndeko na biso Julie ndenge
abelaka to yidaka ndeko na biso pe comme Julie ndenge boyidaka pe ndeko Julie na pesi bino merci beaucoup na oyo boyo sala po na ndeko na biso Julie pe bozo continuer ko sala na ba orphelinat ezali tellement ebele pe bozali ko sala katikati. Merci beaucoup na pesi lisusu mbote na papa Edouamane na posanité mama GH na posanité Charlène Nzazi na Paris Nzambe a batela yo a kokisa ba tema na yo. Merci Charlène Nzazi na bosanité mama Lukombo na Paris na Pesio Mbote Esikozali mère double nana Lukombo mère double mère le jumeau na Pesio Mbote Esikozali na bosanité Pasteur Blaise Mpoati na bosanité Esika Ozali na Paris na bosanité mama Dorcas Aminata na Paris na bosanité mama Mireille Mfuka na Pesio Mbote Esikozali na bosanité mon papa d'alliance Mbambo na Paris na bosanité Yannick Mbambo na bosanité famille Mbambo nyonso na Pesibino Mbote na bosanité Regaine Pamundaya Pamundaya na Paris na bosanité hérité 565 vrai vrai na Pesio Mbote Sikozali na Paris hérité 565 vrai vrai na Pesio Mbote Sikozali na bosanité Gibikuki na bosanité Motema na bosanité Gibikuki Motema ya Lisette Mafweni na Paris mama na Chelo na bosanité Mauvais idée manager na bosanité Christian Lukengu na États-Unis Christian Lukengu na États-Unis balobi américain en solo Christian Lukengu na bosanité et sikapé bana bazali na bosanité mama Ange pe na pesio mbote et sikozali na États-Unis na pesio mbote et sikozali na bosanité na bande konyoso ba fidèle nyoso ya HP Media bozali ebélé bosanité na prophète prophète Israël Mbambo na pesio mbote et sikozali prophète Jonathan prophète Enoch na pesio mbote sikozali na bosanité prophète Pachi Pachi Bomolo na pesio mbote sikozali pe bande konyoso na bosanité mon réalisateur Paul Gar na bosanité mon coordonnateur Eki Bomba na bosanité garçon Bilima Bilima na pesi pe merci na bande konyoso to kuteni mbala sima bye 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 merci.